Shada. Tango ya kilobi. Nazwe na ngatango to tuna ote. Po etozala ki ezaki tamo a bien te. Fait le gana d'hiver to la tito comme la pourquoi na si esprit comme calme pour expliquer biso ezaki problème nini to ezali. Zambi. Nga. Tendresse. Ai makambo yo tindengeleki. Tinde na komi awa. No yeba te, no lota. Mais ndo tango pe na comprendre te no surtout kate. Na yebi te, hein? Soki naza inconsciente. Mais si on me na kindoke consciente. Tantôt na ba rêve na yo. On demande ma maman clarté. Tout le monde sala boy. Et c'est normal te. Nga Shada. Ba traiter ngandoki. Tandis ndo mona nga tandis mona nga mutu naza mutu sute nazo ibate na yo kate ka ndoki otonye likambo tike amema ti na suka koza pression katete tike ndo Shada continue ndo mona nga tandis ndo ko mutu mususu suza kata mama mutu alobaki nanya na comprendre nanga ke mama linga nga te Baki amu mama za na mwe bombanda ne na mama oya botanga peut-être yango mais darling te madada biki ngai amona nga na butu so tolali na finaki na kingo na kovandele pe na so fina ye abadaki komona mendo mona elongi na nga te alimba moko kina nzambe nzamba ki sai mutu ayi komona ngai nde nazoloka ye après coloquer la soude que le quoi mon nez comme on a pas soude que wata benazati na kino buzoba tendresse buzoba ana pe ngani ngaloko la na ebité papa ni yo kate il comme le quoi zoba tendresse takali kamba kibido na mukolo boy kindoke mukolo boy ya na bomona na mona le côté fana ki mukolo boy il était sous comprendre douleur on comprend ton place sur ça on comprend ton place sur ça c'est la vie c'est la vie tu es une femme on a la mature on a la sagesse tu as esprit tu dois voir l'esprit positif et Simba fa lobi yo ko penga be conseil nanga moninga Shada wa camarade nanga autre sa camarade nanga tili forbo Shada nana on négligé te na ko abandonner yo te mais ye darling wana nkunga na omona ye to ba kanda pele binga ko kite chez bango kuna ina fingi bango banda na mbiyaya na ye na papa na bino na ba sentinelle na bino na fini bango mais kufilite to kutana vie za mulai omona katena banzoto makamunyoso tango na kokomisa pasteur o ba pasteur ba koma kaka bien sûr nga ba vision tout opesanga si je me mets dans la prière papa moi je serais jamais de tout maman j'allais dire mokilo ezala compliqué awa mwana na ngai olianga ndabaninga na ina ba désordre babumi ye en train de partager lobi soki nga na lembi
Mais il a les dons. Non, il a la tête. Il a même pas royaume parce que il y a un petit jeunesse tout. Elle, c'est la prophétesse. Je m'en dis aux Ça, c'est pour dire. Amen. On vous laisse. Allez, je vous aime, mes enfants. Allez. Balam, mais roi de Balak. Roi de Balak. Donc, Balam azaki na nzela bien, sauf que le coup la pesa qui le toyi na ye, ya koyoka roi oyo déjà si azaki na nzela mabe et yango même sur le na 19 awa zamba zo yisa. On va na 18 pour comprendre mon cœur. Balak prononçant ses oracles et dit: lève-toi Balak, écoute. Prête-moi l'oreille, fils de... Fils de Tipor. De Tipor. Verset 19. Dieu n'a point un homme pour mentir. Dieu n'est point un homme pour mentir. Ni fils d'un homme pour aussi repentir. Donc ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Et ce qu'il a déclaré, ne l'accomplira-t-il pas? Bon, tu as la version, mon côté, la seconde révisée. Oui, la seconde. C'est ça, c'est possible. Donc, Nzambe, il y a un oiseau ici, le bango me balai, et le prophète est né. C'est bon, que Nzambe, il m'a sa news. Le visio, c'est Dieu. L'argent, c'est Dieu. Tout, c'est Dieu. Même Bitumba, c'est Dieu. Mais sauf que, peuple, mouton, Nzamba, Chabungisa, Nzamba, peut sa destinée, na yemutako bungisa. Ça, c'est mon fils. Ah, fier de très fier de toi. Et Israël, un peuple nzamba bongisaki et nzamba baki le bina ba. Malgré roi avec ça va ko sala. Donc il y a une leçon ici. Balam le quoi musala nzamba il fallait qu'il y a keba na fréquentation na nani faut ko na yoka pe de soso. Nani ko yoka. Nani ko yoka parce que balobi ceux qui s'assemblent se ressemblent. Bato bazaki sika moko basuka na okokana. Soit oza mabe ko benda moko oza malamu. Oya malamu so oza makasi pe okobenda. Donc il faut faire très attention. J'ai aimé verset moko lobaki wana ya bato mbale faut baza nzela moko c'est dans Amos chapitre 3 verset 3. Bato mbale batambola nzela moko kaka so bayokani. Ah Bishop. Bravo mon fils. Je t'aime beaucoup. Merci beaucoup. Seigneur, je réponds ta grâce sur ton serviteur. Battez-les un coup dans la main. Mama na Yesu nanga. Atumbuli ya. Atumbuli Nzamba nyonso. Atumbuli Nzamba binangai. Atumbuli Nzamba makasi na ngai. Atumbuli Nzamba luka na ngai. Natumuluza mona salilaka. Zamona luka kayo, zamona melina kayo. Ndambe ya solo natumuli yo samina kai. Amena ngatumwa mana yo. Amena ngatumwa mana yo mama kai. Acha ba humiliation natumuli yo ya. Acha kubwa kama huyo. Atumbuli yo continua Yesu tu mama.
Nzambe likolo makasi, oni makasi na Yesu. Oza makasi baoyo balema baboka babatikama. Nzambe oza wapi papa? Oza makasi baboka babarejeta bango. Papa. Papa mobeni tosali Nzambe. Atomoma na yo Yesu. Nzambe lisumu na biso ezaka kolinga yo. Nzambe lisumu na biso ezaka po tolingaka o mingi papa. Naomona oyo omonaki. Olobaki na nzela na yo naomona oyo omonaki yaya. Yesu natomboli yo kaka tomama na yo tomoma. Papa que vous êtes le père des orphelins. Nzambe yo ndolobaki. Papa yo nde mtolobaki. Yesu na ngai natomboli yo yaya. Etolama na yo Yesu. Kana yo lokongo Nzambe alola. Nkonza nyonso netolama na yo te. Ça va. Non, pendant soni, évitez. Na posate yo salika mo mpona yo. Osoni yo comment mpona Nzambe o aza invisible. Nzambe o tomona te poni po lisumu noka po lingi Nzambe lisumu noka po yo ki soni te oki oteya. Lisumu noka kaka po nebite mokili oyo. Zuwa kaka mona bato aza netwale na ye mona bato. Mamoni semence bien kati na o. Malika babundiso nyonso to nyoko mopo nini. Poto bomi mutu te. Poto lingi Nzambe. Odala, mama Odala. Ngai na préféré to banda ko sambala na biso awa. Pokuna ndenge bazo bebisa lingomba soki de continuer ko sambela kuna kanda ya Nzambe ko kitela biso nyonso. Amen mama. Bana zo mona bizenge ezali ba lien. Ya ba parents na bango nde ba bima modele wana. Ezali na sorcellerie na kati. Mama. Me biso to tala Nzambe wana. Tozana nyonso so ko sala te biso to changer na biso bana ko bondela. Awa po Nzambe yo ka le bondele na biso. Bon, maman, tangelanga nano Psaume 121 verset 1 à 3. Ezana le poto maman. Psaume 121. Je lève les yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Secours. Les secours. Ah, Inga, c'est merci tata. Mes secours me viennent à l'Éternel qui a fait la ciel et la terre. Oui, il ne m'embêtera point que ton pied chancelle. C'est lui qui te garde ne sommera point. Ouais, voilà. Voici, il ne et Sukiwana. Mais maman, na boutou de qui message moko ya Psaume 135 et Psaume 35 plutôt. Psaume 35 auto zwaki na boutou ezali pona bayini na biso. Mais bayini bango wana. Bayini na biso eza bango to telemilaki ebitumba makasi wana to bondelaki pona ya. Mais biso tozotala Nzambe o asala likolo na se lobiko ekouta epa na ye. Epa na ye mama. Mama, lingomba na biso ezalaki lingomba lokumu. Tozali pona mbongo te. Tozali pona kopesa ba prophétie ya lokuta te. Ba bebisi lingomba pona ba prophétie ya lokuta. Akotala ka moto zana ndoki ba panzi mabote bele. Mama tosadila Nzambe mukiedika, tosadila Nzambe mukiedika. Inga se. Oui, ngeta muteta. Soki profession moni yango te, ko fonde te potango zolo ba profession lukuta. Ngai tango na ko yungulo na moni yo mama. To boy photo bandela lingomba la biso ndenge bandaka. Ndenge mukonzi na biso atiki biso azalaki ko tambusa lingomba. Olandinga merci pona yo za koko na ye. Ozolanda solo. Tokokota jeûne prière. Ya tongo ti 14h kaka. Tongo ti 14h komela mai te kolia lipate bukate te lokote. Soki te komi 14h te ko bondela.
tosilisi toke komela ti mama kozala te ayaka biso misato non mama fo azala mama fo azala mpo namoni azokumbama mingi kasi ye nde motu bazolanda soki biso toza biso moko bana wana bakoya te bosiko ye azala te bino bomoni ndenge nini ye azala te eza makambo nzambe aza na posa milimo wana oyo ebungi arécupéra yango tokokopekisa bango kosambela te mais totyande kimia kasi mais omoni motu nyonso abotaka ata mwana ne aza liboma azalaka na susi ya mwana na tozie na mama oyo susi aza nango mpo na bana na ye soki aza na biso tobanda kosambrouye kaka yango wana ye azala kaka epai na biso tosala mpo na biso tokende mosika soki tomoni ke ngombe ekomi so sude tobendi ezala bongo mama amen mama amen botokei mpo lobi tokutana amen mama mwasi vie ya kosengasenga ezala vraiment mwa malamu te malgré toujours eloko tosunga biso mwa moke ezaka liloba nzambe soki neti par exemple tokoti na mwa bawenze totei pourkui mpe papa alakisa biso ya kosenga te mwa batamawata biso moto akabeli kuna kwanga mwa lipa kolia nde toza bimama eloko eza esu te donc mwa 2 jours yango nzala eza te ata mpe ote yango ndenge nini mpo makasi fo ezala na nzoto souffle ezala donc tosala bajeune moko forcé ekela biso ata quelque chose pour permettre biso ata tobundana ta esemeno ya kolia tozota makasi ebandeni ata tokobanda te ata na babisi tosengaka bambongo po moma tokoa te ma bamoye eza te ma kovivre eza te mama tosunga biso mama tika prière Davina nalinga bino mingi mpona nga boza bana onga na boti Davina je t'aime tellement bobima boyebisanga ta place boza te vous avez quand même mon numéro mes amours naluka bino Ngana lobela bino papa. Et ce que nous devons faire ensemble pour prier. Vous comprenez? Oisa, chemin de la croix. Prions ensemble. Nabi ke lelo te lobité. Mais on a naebi Bible lobi ke bana nzambe babimaka balongi na bakomba. Vous comprenez? Beaucoup sengate parce que vous avez tout dans la maison de votre père. Même votre papa ya mokili oyo azangi fufute. Écoutez. Boutique la adresse place Boza. Non bandoya. Non bandoya non tika binote. Tika prio kotika nzambete. Prends bien soin de Davina. Je vais faire un colis au Kienango. Non. Vous en avez droit, c'est votre maison. Munguna Satan, Atelemenga. Polo ya kosunganga Nabele Lionkolo Osungangai. Boum! Lève-toi. Boum! Papa. Boum! Papa. Boum! Papa. Non. Satan au cocangaïté. Non. Satan au cocangaïté, je suis dans les prophétiques. Papa. Je reste dans les prophétiques. Papa. Ozo sabongo biso papa. Papa, obote biso mona biso mikiti to koli lelo. Lelo edi kaprio ndoki lelo ngai ndoki papa bokela biso mai papa. Papa ozo sambela pona biso ba demo biso ba ndoki. Ah. Merci papa.
Satan okokangai milimo mabe okokangai te kindoki kosanga eloko te na simbama na libanga na batelama na sa libanga na kombo na Yesu o bozokanisa boye po boza molimo mwasi na ngai bokoka te bokomema ye te. Yo déjà mon église a prévenu mon mbandaka bon na muloroni mama bopesa mbongo te papa kopesa loko yaya bopesa ye loko te oyo komi kimuyebi awuti mbandaka neza wana mbandaka se église a prévenu do yo kabate église ba prévenu na mbandaka boni kindoki boyeko oh nyoto aluka boye poke no kusomba gena mela boni kosaka na kongo nzambe tata komi jouer na bino kibolo ya lo timbolo nzambe ko meta bino boko yema makamni bo fukala ngona nzambe ay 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 boni malingi boyete uy ay tokeinda tokenda soza posa mbongo falo singa na ndako toki mo bolo ya lo tia toki na kopesa bolo na ndako toki mo lo ko toki ya lo tia ko chate oza makamni boni boyeko oza mukolo buzoba bonde bachaka mbango te azoka molimo te tiko singa na nzo toki molimo kama dino moto ekipaka kolo te ata ndenge na imongo boy molimo nzo mekiti ya ibo Kongo hai moto nzambe landa bino batu boye na église koko na ngako beta etumba nde yo baloko tyo na mbanda ba yino po baselo délivrance yo komo bi yaka bo tokebo sa mama soni penza hein ukila nzoto nona soni te kwa kotambusa ngona balabala ko pona ko tenga bambongo ba papa ko pesa ngembo ko tso ko tia odala mama eza passe tango papa na bango azalaki ngombe ezalaki kotambola alema ingasi okufa papa na bango bana babebisi lingomba bakotisi makambo ezalaki na kati te ya solo mama odala biso toza bansien na lingomba tofungola miso kozala paka lingomba oyebi ebandeli mpe suka mpo ozomona malamu na mabe me yo kota na mateya soki toteyi bana wana soki bayoki nzambe azwa lokumu amen mama me soki bayoki te eza mawa makasi odala mama soki totangi na proverbe chapitre 5 verset 20 à 24 oyebi ndenge baloba na kati na bible yo moto otangaka yango mingi tobengisa bango tovandisa bango kadi to toki mweni disu kitobulanga disu ko wilwe ngudi ngase mama ngana sepeli moni mama makambo
ngana ye mitonga bato buyamba ngai eza bino bino buyebi source atata ndenge atambusaki lingomba ngana zelaki nzambe afungula bino miso ya molimo busala nini bumona kaka ndenge bulobi ezala bongo soki isimbi te tutiki bango ndenge bakotambola me babebisa lingomba bato te mama yango nde mama yango lingomba ekotina mabina mama biso tobinaka te mama nzambe apesi molimo wa koteya apesi odo wana teya oyo omoni merci Odala merci Tout le monde attend comment faire tes Konako. Pour faire comprendre, je sais pas qu'est-ce qui s'est passé avec mon frère. Au moment où je te parle, Shadaza Sonan d'à côté. Abinganaye, soi-disant Azandoki, il y a, je sais pas, ceux qui ont une prophétie, ceux qui n'ont une soki pas darling akoyebisa mama ebakataki amoni na bandoto na ye azofine kingo tout un tas d'histoires. J'ai essayé de parler avec mon grand frère, je me dis que c'est incompréhensif. Et puis en voulant s'exprimer, je te dis mama ebakata telema asimbanga na nzoto, on dirait iloko mususu. S'il te plaît, ne sois pas triste. Je n'avais même pas envie de regarder son amour. Je me suis senti obligé. S'il te plaît, maman, oh mon Dieu. S'il te plaît. Oh mon Dieu. Sois forte. On est tous obligés au bateau. Isika, Shadake, Isokaza Wapi, c'est fait quoi? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Donc, je suis abattu moi aussi. Ce qu'on pensait qu'il y a pour vendre un achat d'attif, il fallait que yo tout ce truc qui chada tout que tu vas naître quelque part. Pas jusqu'à cette fois. Et puis comment le niveau est retraité ndoki. Chada na âge de on a soit quand mais la lié tata na yo non non. Mais la lié yo maman na ye. Moi son papa les qui a ko lien un peu facilement. Reste na la libanda. Na sali musala nyoso ko sate. Pour dans mon bonheur au gâté moi na ngai. On pesa mwana nga vio ko na kimia. Parce na utomona na fudi sikola libanda. Nazola na yo ville na parc parce que ola les ate. Kanga ngai ba beta ngai. Basaka nyoso bako sala na kanga motema pona mwana ngai. Mafieu. Reste mafieu. Maman Zidane, je me mets à ta place. Je ne sais pas où c'est trop, Shada. Oh mon Dieu! Kofi Achebiso est bouleversement mon corps. Nous sommes tous bouleversés. Je sais pas, je sais même plus par où commencer. Vous voyez là, il y a marqué il y a marqué que moi nazandoki na aja Shada. Shada soit randoki mais ça la maman minene ya kindoki. Tout ce vivrait yango. Tout ça seulement parce qu'il a introduit une autre femme na kati ndaku na yango et apporté nyonso ba mara nyonso eux. Maman Zidane, sois forte. Shada, c'est une grande fille. On va la chercher. Pour retrouver. C'est fini, arrête de pleurer, maman. Arrête de pleurer. C'est fini. Moi, je te promets que je vais sortir. Non, Shada, et puis je vais la retrouver. C'est fini. Pardon. Je vais t'aider à le faire. Non, s'il te plaît, je vais t'aider à le faire. Je vais maman. Maman Odala. Nga na vandi na lingomba kuna nazozela bino bolongwe boye bosangani awa bosali lokola bino bolongwe na lingomba papa tikelaki biso boye tango tozalaki na papa ezalaki boye tolati baroba pembe pam mitema na biso mabe ya solo wana botiki lingomba kuna boye bosangani awa bosala lingomba na bino mususu
ya solo balobaka mitema bato tozoyeba na biloko mitema toyebani te mama makamba ntango papa na biso azalaki yo okoki kosala biloko ozosala sikoyo eza pasi eza pasi Bible elobi mon peuple périt manque de connaissance tozoluka kati na Bible eza na kati kote binga na wuti te pa na bino ntango papa azalaki ye moko molimo nepema na kimia atambusaki lingomba aliment sikondo etambola kotengama lingomba ezalaki na esengwa mbongo te tous les jours bopesa mabonza bosala boye bomema batoli basima biloko mpe botongaka mpe emonanaka te kamusinga nani azwaka mbongo nga soki nakongoli mbongo yo olobi pesa napesi ye maboko na yo tosololaki na rene tokosala eglize mosusu tokopesa komo nzaki koki mabe eza wa nzaki koki esali 7 ans emonanaka te et puis lingomba mpe baloko bozongo lokwa baventure te bozobimisa baprofesi ya lokuta bozokanga bandoki ya lokuta bokaboli babote ebele biso papa na bino atikaki biso na lingomba bongo te biso baprofesi na biso ebimaka ya solo soki nalobi no likambo lelo na 15h lobi na 18h komona ngai na yaya nani azokosa po yo moni bato ya lokuta ngai na yaya nani azokosa kobanda yo na yaya na yo bosimba lingomba ekoba kotambola nyoka nalingi nasambela nzambe na ndenge ya solo nakozwa mabonza mutu te mpo na esengwa kolia mbongo namona mabunga na bonga bandimi bazalaka ndenge bayelaki te yango na préféré tochange tobondelaka na biso na solo awa tozwa bandimi oyo bakolanda biso apepe tobondeli na kimia mpo na bana na yo ya kimayele te oyo basala biso dérangement bozosambela bango bazobinga moto asimba bana te po tata oyo ozokumisa oyo olobi ke son âme repose mpe atikaka bana wana ntango tata na ngai asala bomoi bakoko ne wana bazalaka lelo nde bakoko wana bakoyi mabe bakoko lelo bakoyi mabe lingomba nini oyo ezanga makambo seke décision oyo ezala banda kala ntango tata azalaki bolingaki bobima na bino bolingi bokosela makambo ya bana na ngai nalingi bongo te bongo mpe nalingi te nazotala tata ndenge azalaki nalingi bongo te wana kutu bokozwanga te yo tokenda na mwana boye te ozotika mama na obolandaka bato mosusu makambo balobi yo sepe na yaka tokende yo lelo obengi biso bato mosusu boko bino bolingi nga mama azosangisa oyo avandisi bino bosangisi ukubenga biso bato mosusu te mama bana wana bana na bino te bolingo ezala na yo na kombo buibui te otina kabamba te mama tala na poboli bino makolo na kombo ya yesu akomba yesu mama makolo wana opupoli mozola kwase ye mwana mpe bya ndongo toza na eloko moko kozwa biso awa te ozotala nzambe omonike bonzambe ezalaki te tala biloko azolaki bebe olingo olanda ye olingo olanda ye alobi ke biso tokomi bato mosusu yo ozolanda biso bukende nzela moko olakela masolo bina mabe na kati ekozwa yo mama lelo bonzambe na ye elakisi aza bonzambe te bebi mama donja tika biso toza na attitude ya prière lelo attitude na biso ya prière tika kodérange biso oyo eza badérangement yo ozala na coin mpo na ngai biso tovandi awa tozotala makambo nini ezotambola ayaki na molimo mabe akokoka biso amonaka ebele moi na obelela darling yo tokosala mwana shada bongo te yo te wana oloba na nani ozoganga nde mpo omoni nga to omoni motu mosusu mpo namoni nde yo dada yoka o fofonga mpe matoi be oyokanga nde na oloba yoka soni eza normal te ou allons-nous tozokende wapi yo ndo oza boye ekokosala toilette te yo na ndenge nini yo kolobaka shada aza ndoki azofina na kingo epuis babengani shada na ndako mwana bato azotelengana yo esala elengi
ozo bimaka munene pas bozo pas bashada ya shada te naza na nsima ya na nga ce n'est que normal il faut nalia namela nadondwa mpo na na nsima ya na nga azwa libala moko ya malonga shada nde eloko nini tendresse tu te trompes ma chère yo kotela shada oyo aza ndoki nga moko nde na bible baloba même bapaster bateya biso Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre oyoki na ntango akala Joseph nzambe abana lobela ne basonge Joseph soki aloti ndoto likambo nefe salama nga na olota shada tout moment shada okamola nga kingo nga na soso na bonane bon tala dada darling yoka soni na ajo ya yo okozala pa na yo ova na nsima yo na obeta tangwa oza loko te omoni vi baseka ya mutu te darling oza loko te oza na preuve seke yo nde oza ndoko ngo bamona bato oza na preuve okebukilikabokiyeki ndoki exact leta kagela yango bato te mais ozoloba eza na sens ezosopa yo ezosopa yo mafu onani yo oza nani nga moko leta ngai yeyo nga moko na pute na information nga moko leta nga moko avocate nga moko na juge ofunda ngapi ofunda ngapi yo darling boni boyeko nazo yango nako bato baye bavoisine yo fera ndoki onani yo onani obinga ngasa bashete okozo kude te David okwei tala nga na shada te nga na tendresse liboma soko meki lokelo mabe ma swa yango swa kotisa okosa kato liboko na ma yango yo kata bote baba si susu échec otie ba chiffon oni ondaka wese oze lokote lelo ti lobi mama pona shada tu dois arrêter anende konanga te mebo kibotema malamu kibomoto nde esanga pasi koyoka yo nde oza mvute bote l'échec ya basi oyo mama yombo mama poka na ajo va nsima ya na oyoka soni te ndoki tika via shada ma shada aza fi achamu koko yo te mama yo te batanga basatanga o darling mama vanda so mwasa nyongo na sabola mwasa nyongo bazwaka ona nyongo linzanza lipapa boni boyo papa na mutuka na boni boyo ko na ko kamata bana yo chauffeur uolonu mama bongola butema tribunal nzambe za koya tribunal nzambe za koya na lobi na bo pesa déjà sango okutele nanga oza premier soin deuxième soin zali na komba ko libomo mo itemele ki makasi ba nere yo ne liboma yo oza bazalima la balanga itofirani ngana makolo itofirani ofira chada le kio jalouse n'importe quoi moi sali papa moi sali nyongo bade fa na nyongo na kofingo nzela nzela so saka na nzela nzela oloba nini o walonu le chèque so sam de lombe nga liboso na tourner yo ça le ko sala moi me so ngona simba yo na toucher yo loba susu loba so simba ote simbio nga konta tabo oyebi ke so na simbio tendresse o sala nga loko te nga yoyo simba nga na buka nga yoyo buka nga omoni nga bukanga mwasa nyongo po ndoki demo les chèques linzanza li papa bordel où allons-nous n'importe quoi ta fille notre fille ya nango baya chérie ça va Kofi tu peux prendre un imbécile ou quoi dans la zone tout le monde a ngasa porté disparu yo on sait n'importe quoi non c'est valeur à moi naté valeur à moi ça porte moi je suis une porteuse na memi moi na libunanga na boti moi na bunangai oyo moi nazana yego na kaka moko wana Kofi tu as négligé ma fille notre fils tu as négligé ma fille Kofi laisse que bien zo garde moi na ndimaki sinon moi bisanga nangana potana na ekandi nyoso to na tika ite tambola pipa kobota mwana telengano wana tambokola kobota mwana mobali na vie zelenge yo sa marié maman na Yesu maman na Jésus mato c'est pas mbolama
Kofi. Bah, vautour. Kofi. Kofi, regarde-moi très bien. Envoûtement. Envoûté. Je ferai tout. Et alors tout. Pour retrouver ma fille. Mais il y a que si on a je vais te traduire en justice. On l'a Kindoki. Est-ce que Kindoki? Ah, Kofi Kindoki. Donc tu es au courant? Bien sûr que si. Ah, donc tu le savais que ta fille était sorcière. Donc c'était prémédité. Hein? C'était préparé. Si on a préparé la fin de l'année d'Engaï. Le roi a dévoilé Bango et puis ce qui zungu zungu. Voilà, Zida, va à la recherche de ta fille. Kofi naza pauvre, Kofi, je suis pauvre. Richesse na rezaka mwana. Pardon, Kofi, richesse na rezaka mwana. Envoûtement. Moi n'a pas allé à Kofi, s'il te plaît. S'il te plaît, Kofi. Moi, ce qu'on a nzela to kende na yo. Tena tuni que son non. Nani obenga mwana. Ekoko tindi, ekokolo. Obenga mwana, pese libela mbela. Si epata. Kofi. Bo yoka na kine boya ko sangina ko kata nga kingo. Bo suki, bo kutani. Eh, kinto ke kola misisa kata na kuto déraciner ma tête nyonso la. Non, je voudrais. Merci. Mais est-ce que tu bengi ça qui a maman? Merci beaucoup. Peut-être quoi qu'on vote ou qu'on a vote maté. Namba nanga. Eh, OK ko sa batindumbo ngo bandozongela. Ah, ba ko na bomba nzambiko. Ah, boni boy. Chérie, quel dérangement. S'il te plaît mon cœur. Si y a pas ta. Bébé. Mwana. Donc eloko balinga basala ezo. Ah, utakufi ateke no le matanga le bembelo ke ko kunda okuna. Awa te. Kofi mwana nga kopti. Kasi mwana ke ko luka te. Kofi mwana kini ko luka. Otikaka mwana ngo ke no sa ke ndimba na Fred Sidit. Ozali kamsusu. Eh. Bula wayo. Emboutir. Photo. Eh, kobeta ka baturawa. Ndazana aveni musu na vina ya yebite. Yaya, aibi quartier musu te na vina, kaka quartier na biso oyo. Kaka veni na biso ndazana amata na kwe mabe, akita boy mabe. Finalement bolingani. Okasi ba ko fa ozongela yo. Nandeni. Tulo yo. Eh, esikofi sikaza. Pe yebi bien que moi na zakando. Esikoza okokate? Ayebi yango très bien. Nyonso na pesa ko. Eh yaya malembe pe yaya. Luka pe ayo taliziwa. Yaya. Kami te lo kwando kana koso za dibalati. Moi, je ne m'arrête pas trop courant. Je veux faire quoi? Obité papa n'a pas bien. Oh. N'importe quoi. Eh, tala, mbongo ezaka moni kopona. Ezaka na perte de bénéfices. Eh, qu'est-ce que ça m'a bien si yo le petit quand même ça va na remplacer. Tu peux pas me remonter le colon mutu ko mata mutu ko no pesa mo transport. Dégre no beta. Ça fait la. Vous avez ça parent. Obili. Eh que c'est bon ça dit ça fait bon moko. Ouais c'est pas donc il y a un peu 306 ou tu peux sur téléphone à chaque fois. Tu n'as pas ni bosse na ko bisa yo na ils ont Fabrice bawana to kota qui fait tout sur amour qui bien to la sono sani. Tika le terre remonte au kizanga. Mais ça il y a iPhone. Est-ce que tu dois comprendre moi que moi Eh. Malgré moi je Shada love. Comme en Europe. Ils sont cabou. Shada, bon. Ah. Voilà. Tamboul ming. Bien habillé. Merci. Au moins parce que les moutons. On a dit. Ah, mouton mon beau tout là. Il a mis au sol, parce que nous avons dit qu'à nous va sonner les moutons. On peut faire. Oh, pour là. On va nous aller encore. Nous allons. Nous les avons commis en cuisine. On a mis pandi. C'est bouillon. Attends, la vie, tu m'as dit, on a un petit peu comme moi, il y a une copine à maman, on a expliqué.
Tu pas copine à maman Bissot, Marie Médiaca, la rose noire. Maman Marie Médiaca, moi ma prophète Médiaca. Non, quand elle peut bien, toi bien retourne à téléphone. Elle va expliquer. Maman, elle n'a expliqué. Na petit pays. Mais Azaki. Comment vous avez été dans elle a raison. Donc, petit pays, na zone comme ma colonie, na za, na zala. Vous avez ma colo. Eh, Chada, tout juste m'appelle. Photo sur la femme pour moi, je peux pas si maman qui numéro maman il est canati. Maman comme il a maman évité, parce que non faut maman évité. Moi nous avons eu il faut demander où retient le téléphone à charge. Est-ce qu'on a fait ta peau bien là? Hein? Toi tu dois faire d'abord ce qui est sûr. C'est bon. Tu juste faire tout sur un autre. Je dois coller l'empire kate. Eh. Fungana. Je dois moi si. Oza ya kokoka mutatele koka kolona eloko te. Eh. Nani ya wana mi ngolo bana comprendre. Te oza moi si lokolanga. Eh. Moi si, ça moi si. Chada toyebani mais na msu salaka Chada oyebi yango te. Alors lelo il faut na sola na on a expliqué. Ce que vous êtes d'accord nango et ça n'a bien ma casse. Mais si vous êtes d'accord nango te, vous avez une place à vendre. Chada ngana ko bengano jamais nga tendresse. Jamais na ko bengano na vie nanga. Pour camarade nanga lelo te. Ya banda bo mwana to koli ici kamoko. Chada problème nanga zabu, ngana zabu na nanga ndumba. Ndumba. Na ndumba makasi. Il y a tous pépé nanga. Ce qui la permettra, c'est parce que pour l'instant, on a encore pour ça. Moi, tu as un mot de langage. Non, il fait avant d'akuna fumo la paix. Il y a une vérité. Na ntsonga seli kindumba te ye fazo fiotola munoko oyo. Azane loko oyo akosala te. Courant, maï, nga, kolia. Ah, chaque semaine, tu fous ta flat. Chaque fin de semaine, tu fous ta. Comme il faut que tu aies un nga, ne peux pas te prendre un bag, un nga, un pied. Tous pépélés un nga. On aura tous pépélés un nga. On a fait un catch. On a besoin de ceux qui payent un nga. Chad, ceux qui payent un nga, tu connais ça qui nous demande. Il y a Vandi, on met la bière naïe, on a rodé, on a pessé. On a rodé petit mot, boîtier, on a allé si on pas de la katuka. Oh, ok, on a bon. On a boya yo. Eh, atikana kuna. Ya on a babo Chada. Comme aux amos le kolanga. Bloco zone de gona zana mu. Chada na ko le sauter, ndat nanga. Na ko le so feliti. Poza nda ko na tongite. Comment on appelle ça au vendati? Maman ne peut pas voyager qui. C'est simple. On a mon option de bimara. On a ça qui ndumba. Mais quand on te, moi côté moi na talon ya patient. Tala. Na biso Chada. Doit talon de 21h 4h au lenga makolo. Eh. OK nanga ni OK nanga te. C'est pas. Yo so belle sur mon anda ko expliquer. Condition de vie oyo komelinga. Pour l'instant. Pour l'instant. Pour les dois payer. Nakoma ndumba. Ouais. Non, c'est pas ma vie. Tant souillé, on va faire comprendre bien. Au monde de tout ça, la carte il y a flat oil. On comprend. Je crois porte na moko va foutre à chaque fin de semaine. Bah interdire yo vendre à. Juste pour peu ça pour moko boy. Voilà chez ma kemba pondo nini. Tant qu'il y a une très belle femme que tu es. On peut faire le poste na yo. Donc tu te camoufles pendant toute la journée, partir à 23h. Ça c'est pour humilier ma famille, c'est quoi? Humilier ta famille? Mais allez-y dans ta famille. Oh non, oh mais non pas ngilelo. Et nani? Yo ben sanga banga nani? Non, c'est pas ma vie. Dans le bini sanga. Fa. Non, moi je suis déçue. Écoute, il te recherche ça là ça déçu. Dans comment ndumba. Moi na kofi. Tout le monde sait que non, il nous a offert 400 millions de. So comme on est innocente, ce qu'il faut te demander c'est la pomme pour y rentrer. Ouais mais soit il faut sentinelle abimano na yo. Nandeni na sens ni.
Nandeni tendresse nandeni. C'est donc il m'a dit tout ça. Nandeni nga ngomela sentine tendresse pour ni boyeko. Yami ba c'est ça. Le golo ba wana. Zana pesa. C'est que le golo ba. Zana pesa avantage. Ah, na yibi. Fane yo kana avantage yo ka. Avantage des zana oko kepe boye to poso mo drogue. On n'a pas patron. Oui, patron motilé drogue tant là le yibi mbongo shada. Attends, même pas ça. Chez mon copine ko to bali ko la fabo. Akela partout ils sont balés. Attends, non yoka. Mobali boy telemi boy vraiment mobali boy donc moi je croyais que yonde muto ça la tendresse c'est que toi je croyais oui c'est que toi je croyais mais Liban non d'évoluer non tu n'es pas un homme. Moi je suis pas un homme. Oui. Attends, ok, au ça bon monter. Un homme avec tu vas faire ça avec la préservative. Mon H minuscule. nayeli midi à 14h te nayebi ke bosi bosali clan na bino ngai lokola naza mwana fondateur natikali na nzaki koki yango wana nayebisi yo na okenda nga na zela mulai te pesa ngai mbongo ya nzaki koki sikoyo nga nazonga na banda koyeba nini na kosala nini na kosala mama kotala nga miso alobi te nazoloba na moto asimbaka mbongo pesa nga mbongo nga nakende eza mbongo tata na nga mzaki fondateur ya nzaki koki siko ya koswana to izani biso nyonso tuza iloko moko tuza famille ezali kambo koswana te eze elobeli na ngai ezo exante gi tuzala biso mibale mama kambu na ye na pesa ki rapport ezati obanda oyebise atalo miso alobi te ezali kambo koswana na yeli ba mama banini te na yeli mama odala pesa nga mbongo na ye na ba mama banini te mama odala pesa nga mbongo ya nzaki koki mais biso pe tuzali na nzaki koki ngai nde naza co-héritière ya nzaki koki pona nini ko dala nga naza mwana na nzambe mpo naza mwana naza co-héritière po tata na nga nde moto asala église wana nzaki koki omoni place obungeli vutuka vana pambo bawazimbakana eloko bozobosana nde yango wana banani bino ba héritière wonge kuna kanda dinge nkatu moto yutunga église mpasi mon co-héritière co-héritière no wana uza co-héritière yango mutezo mama ngomba lingomba eza pona héritier te normalement lingomba nzambe molimo epona kaka te mwana oyo ya mokolo lingomba tiki moto akamba lingomba te molimo eponaka moto aza nde liloba ya nzambe lokola nga te yo oza nango te yo oza kaka na kit héritier mama omoni mangomba nyonso eza na mokili oyo soki bataleli nzambe mangomba banakokabwana te bozotalela mingi héritier mama pesa mbongo tika mateya wana sila yo kana yebisa yo landa ngai mama ozokende wapi nazokende pa ete me nazosungika yo oza ya kotenga biso toza bato tolonga na lingomba te toza bato tokontinue na lingomba ntina suka me bozoba moto elongoli motema mabe bana oyo bomoni ekoleli na bango me bozoyina bana baprofesie lokutana yango toboyi moto aye bozokabola mabota bato babotami mama moko tata moko papa koloto papa leki noko chef de famille soki ezali nasala nini mama molimo alakisi te molimo aza mpona kobongisa mpona kopanza te keba sakana eloko bosume molimo santu te eloko bozosala wana mbongo eza te mama mbongo eza te eza te eza te po biso mpe tocontribue na kati eza te ngombe tala mbongo eza te tokitisi saki ngai nakosimba moto te na otalela nazobongama na ngai ozobongama po obunda na biso ebele bambongo topesa batongaka te eloko te longola ya yo pesa oyo ya biso tolongola yo na ndenge bambona yo tosala ebe kombe longola ya bisoyalandinga te na nzela azobisanga mamudala na kokobumbela oti likambo eza wana mbongo wana ya mabonzi yango biso tolela etali yo moni mama eza likambo ya basete eza likambo ya nini tosomba bapane mpo nzambe kitisa moto notumbaki sodome ekozongela bino fe ekozongela bino oyo ezosala mama pesanga mbongo na bende ko mama soki bozowela mbongo te bokai mbongo na bana biso pe totonga to ekobima mbongo ekobima tokokabola ngo bino mokozwa mbongo odala yaka na mbongo yaka na mbongo yo penza no nga nazokamba mama zala na kimiako zala pio
yo mutu ozosambela na solo ozowela mbongo te yo mutu ozosambela na solo te yango ekobundela mbongo mbongo biso tocontribue na kata tala ndenge ozokwesaka bible na bonanga kosimba yo lokenezola polisi biso tozalaki nécessaire na église wana tozalaki nécessaire isapu mwasi kasukula ilunzi mamutele itema musebo mwene beno lwele bakristo kabakristo kunatoza kabakristo meso mbongo bakristo akala bakristo bana kuna mwene bapolisi mandwe bafutiluka nzanda batu buzoba mivi mino mbongo miyibi odala ete yo za ndenge ntango tobondelaki tomonaki nini bitumba te yo zwi mbongo nyonso ozalaki na kopesa ye mpo na nini kodala esuka ndenge ninitokokende na bango kiboko biso tokovandisa bandimi libanda te tokotonga mpe eglize na mbongo wana kosalaka so eloko wana pas de caleçon. Il y a quelque chose de retard. Le lot va venir, on dit qu'on dit qu'il y a un simon, on dit qu'il y a le lot bord, goudron, prince. Tous les prince. Nous, tu vas venir, tu vas à 3 heures, tu vas en victoire. Victoire, on peut on a la soupe à côté, on a un petit peu parce qu'il y a un pardon. Na bete ko lisolo te ya. Nina blo kono bisenga ti. Obakati. Ya nini? Ko bakati ngene mambo bakana ti. Ebe bisa après va pain après ebe bisa. Mambo bisenga ke na tela muntu ma roche. Ya na ti. Oyibaki. E père la. Bien. On habite la rue. OK. Na bete na kumbe nyonso. Bien. Na tu pe na carte électeur na vision na kalam. Et bon, la personne mon somme marié. Au tu marié ko na yiba e bag. Alliance na longo lié. Oui copé, au côté quand. Oui bon copé. Oui, quand tu n'as pas de longo, tu le ko na tournevis. Eh yo na bula tournevis ngana obule mukuru boko ko mapia de biso. Ko iba nyonso a peut quelque chose à te relax lelo. Non no ba sens ni ka ko mape bo moi rodation pour les gars mutu ke moi teme banda mo ngana moyibi na ndumba tongo. Oui ba bo te comme oui, mais mutuka te oyo soki oyibi nakenda kipwanza na wateka mo $20 yo muyima kati pardon kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo bikamwa na ngai yo kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo ezalaka bikamwa kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo bikamwa na ngai yo kombo na yo solution na ngai yo kombo na yo elonga na ngai yo Yesu lima ya miso na ngai oyo ngai nazangaki mpe kimia na motema o Yesu yopesinga lelo yo